alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Nazalina esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission polele pona ekolo bande ko balandi émission polele pona ekolo na pesi bino mbote tika ete kimia nzambe tata ingela o mabota mabino bande ko kolala kolamuka ezali bongo habitude te na yango ya mbopenza to kotela mama ya likambo la biso na lingi bongo to kata morceau muke ya nzembo ya Pape J po ete tokumisa na nzambe ensemble. Yeah, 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 yeah. Engaje yeah. Zambe nanga yo. Molingami malamu alinga kapona bozuite. Molingami malamu alinga kapona bozuite. Alinga kapona bizaleli yango na bengi yo moninga alisolo ya bolingo maloba ezalaka na nguya alisolo ya bolingo maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema penza bouti kolanda penza nzembo ya directeur ya recherche pe stratégique na biso Pape J wanezala ki kaka pona botombo linzambe ete bana ya notre père bino nyoso penza botombo la epambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te papa nzinga nkuvu alino moke monseigneur liso ya nkolo pourquoi pas papa Edgar Wamba Edgar Yaba Wamba penza Brazzaville moko ya motema malamu papa nanga bandi ko balandi wana vraiment to bandi ko pusana pona ko kende penza kolobela natina ya ekolo wa biso Congo ba programme ngolano bondi ya botar de bono itina R émission ko komela bino la reine queen na mokite no Florence Matondo Mido Mamour d'Angola to solo la yango vraiment l'homme est plus de banabila kakila mais plus 49 bokila lokondo et femme pekato bokila lokondo femme pekato bakula kalo sako ekinyo bande ko penza to zali poser la problème ino li passa nanga ya CNT live peut mettre ko isa bolandanga la bokebi bino banso babundeli ya ekolo Congo ezali ko kende ko zinda bande kolanga bino moko bomoni ete makambo oyo maleki to yebite na nkanda ya kokoisaka tribunal to banzi ete Vital Kamerhe ba ko condamné ye pambate lolenge oyo a démontré ki moko na lobby pe abandeki ko kele ko poussa na penza la méchanceté ya koloba ete boto sangai pe nano bongo boko interpeller na ba sentinelle na ngai na bato nyoso ba domestique ya ndako la ngai po ete likambo la ngai bolingi ko komisa yango lokola nzembo pe ko balancer tribunal lolenge wana to ebite nini makokomela ye to pe ko bobimi boye to pe ko condamné ye bande ko balandi le 3 nde to ko yeba yango kasi bilo moko bozali komona ete na République démocratique du Congo bozoba o ezali kolekana accusation sur accusation bolongoli bato la babisika ya batribution la bango bato bazali kokwea ezali bongo bato ya UDPS aventure o ya mariage entre FCC na cache ezali bongo nini kilambe plus 49 bokile lokone femme pekato mama Annie World na panama bande ko ngai to landala nanu likambo o epeto solola papa Valère bino pe bana na communauté ya États-Unis d'Amérique bino bato bo simbi moi likambo ngo bino bato bo na moi souci pe bino bo bisika na ba Afrika bozali ko benga bolobi mamo c'est surtout na Afrika ya ngele bande ko nga précisément bo ali bongo na Cape Town bo ali ko landala Jobour bo ali pe na fefa bolobi biso to tchaka nde écran soko salite pe saka biso malili bande ko ngai itumbi Patrick na Gilompinga molonga ni anana merveille qui bolobi boni bande ko balandi na makambo mazali ko leka na République démocratique du Congo to simba liboko Félix akokokate bande ko banga Félix akokokate pona nini botanga motambo ya bato bakufi na sima ya Félix ya liboni na Kabila bakufi boni pouvoir ya Kabila qu'on se le dise to lobela pouvoir ya Kabila aise batune bakufa boye bande ko langa Kabila yeboko nda longola ka batune na babisika wana soka mona komi témoin gênant mais o ya Félix bazali ko kufa na consentement ya Félix était suka tango ezali ko kelebe ko toucher
diriger pe Félix. Siko bino ba peuple Congo bovandi bozali kotala théâtre oyo ezali kosala mabande ko bangai. Tosi to ngangi tosi to lobi ete makambo oyo ezali normal te. Makambo oyo ezali makambo oyo congolais. Otala yango pena na liso ya moto mayele ndeko langai. Congolais pourquoi tozali ba rêveur? Pourquoi tozali ko rêver? Pourquoi tozali kotika kaka la masolo ekoko kisama tokosala nde nzamba lobaki te tokosala nzai makambo te bande ko banga nzamba tindi balobe lokola ba océan de la presse ba telemi koleka kala ba chaîne misato mikolo nyoso kosala ka 3 émissions 4 émissions 5 6 na babi pai mususu kaka pona ko conscientiser ko sensibiliser ko ramener peuple oyo po ete ayoka bande ko banga pour ni bozali ko andirsi mitema na bino tango mboka la bino ezali ko kele ko kufa makamoma coronavirus na République démocratique du Congo ezali te ba porter plainte contre Mouyembe na eteni est-ce que bakokanga bango po ezali kope est-ce que bakokanga lelo oyo kope nana nazali ko sala na landi tata mokonzi mboka la mama kama mike bazali ko chela ye tango azali na okoleka na nzela mais ezali soni trop qui yanke trop esprit quinois mais tête rien o master na yo soko sala kina ye okokanga ye okosala boy mais Félix tu dis le terme que toi-même tu ne comprends rien soit disons à président de la République comment bakoy ko maltraiter au lolenge oyo. Pourquoi Congolais aux a souci na yo mon côté? Pourquoi Congolais aux a besoin de crédibilité na yo té? Pourquoi Congolais aux a besoin de que lobi pe babanga yo Congolais aux laisse monde. Congolais aux a riche. Congolais aux a moto ya lolenge mais nazo mona Congolais aux salanga passi. Et puis ba Congolais nous sommes des rêveurs jusqu'au preuve du contraire bande ko bangai. Est-ce que nous manquons quoi? Poto sili salikambo oyo. Eloko ni ezo kozanga bande ko langai awa nde bisika to lobaka polele pona ekolo. Toza koloba polele pona ekolo abiso. Tokoyi ko banga kate to longola père bande ko langai. To longola père. S'il y a de vrais Congolais, ba o bazo mona ke makambo na miso la bango za mabe mais venons to simba la liboko poto aboutir makambo esi la bande ko bangai. Comment tokoyi ko vanda boye pe to zo vanda makambala monter rien ne va la République démocratique du Congo. Lelo ba bakiseli biso 2 semaines parce que baza ko banga ke débatté ka marché. Un jour soki ba fungoli biloko ba ko fungola ngo kaka progressivement bomoni muta fungoli sa mibeko. Pourquoi na basi bateki marché central? Tango batu bakozonga ekozala ni trouble dans mboka oyo eza catastrophique. Mboka oyo ekozala problème sur problème. Mboka oyo logo boko malonge ezalite. Jean-Marc wana bakangise bisaka ke mek mabunda wana soki mabunda. Mabunda la balobaka balongola e pétition moko ekotaka balobi ye fa longwa. Est-ce que ya longwe botela ndenge batu ya FCC bazali ko peser. Donc ezali mariage FCC ko kwesa mutu mukie lokola na côté ya MLC bakwesi Jean-Jacques Mamba ndetela bango ba pikoli moto monene. Lokola deuxième personnalité ya parti politique. Il y a parti la biso IDPS. Jean-Marc bakoy quand même ko évacuer bongo te lokola Niama. Ba Jean-Marc il faut bazo mayele ke botela ba Félix oyo biso toza sima na ye botela makamni azali kosala. Est-ce que boko kite bobi ma Jean-Marc ngana yebisa ko na lobi kanisa makila ya mona na yo frappe oyo azali kozwa po makila ya mona na yo akufa mutaboma ye azali. Bato o bakalisina bande ko na bino ya IDPS bazali. Bande ko na bino ya IDPS tilelo bazali na prison. Bazo ko komate misupe babunga nani asali bango makambo wana mais ezali te ke bato bilo boke sima na bango tika nzamba modire bino parce que oyo bino ezali kozwa bino ezali ba malédiction parce que vous ne comprenez pas que mutu oyo to bunda ke tumba pona kolongola ye pourquoi Kabila règne encore na République démocratique du Congo mutu aza na pouvoir te on parle de lui pourquoi ya ko diriger pourquoi ya ko mater biso Kabila il est qui il est quoi pour asala makambo ya zo sa na République démocratique du Congo. Est-ce que c'est normal? Atako ba kisi yango ya bilobo ke na kokota. Mais quand même faut bozala quand même na mutu. Comment nga nazo mela makila moko on nazo ko revendiquer droit na ngaité. C'est de n'importe quoi. C'est inhumain. Comment tu peux vivre boloko la ba nyama batu balia kate. Batu basa de l'autre côté. Batu basala ke l'autre côté. Tozo mona ba député ko bunda, ba député irresponsable. Et c'est trop quand on parlement na nous les Congolais qui ba siège à Kalisou te po ba mbongo zo bibelé. Bazoleka so ba $12,000 bazoleka bambongo ya bolé ya nyoso bazali kuna ba belolé ba nyanga la kata ba kosala eloko moko te misala bango ezali mbongo tala bitumbo ba kobunda tango ya ba propagande bomona kindele ba wela ki maputa super au chandara memela ka bango allez-y comprendre batu lo lenge wana bazali ko sambusa bango lo lenge wana Congo diminutif na lobi parlement botela ka pe ba parlement bamboka baninga ko bandeko langa katango
ba benga mutala député mais ça grade peut-être ya suka parce que yo deux sièges zo mibeko ya mboka tango bazo benga mutwana député bandeko bangai eza député te bisiko ba fotaka ba loi bisika o bazo tambwisa mboka bisika o peuple eza dirigé bisika o so bazuli kampo la bandeko la ngai bo s'abonner massivement na bala bilaka télévision bino ba obo bo s'abonner vraiment esengo ezale pas la bilo nzamba pambola bilo bilo ba onon bo s'abonner te bozo ka mongolo to nde boza na CNT live wana pas li passa langa ino botie na bala bilaka e ko sala biso malamu kaka ndenge bozo ko s'abonner na Océan du Congo botia wana pe e ko sala biso malamu mingi bolanda biso pe na bo kebi bo s'abonner massivement na bala bilaka télévision parce que toza la posa la bilo bandeko balandi toza vraiment na posa la bilo ba suggestion na bilo tout ça na ba commentaire tout ça na ba débat ndeko la ngai qu'on discute lokola batu na mayele mboka nini o ezali Congo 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 eza mboka nini Congo Congo eza mboka nini hein kabuya l'homme puissant Congo eza mboka nini Congo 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 la biso o beau pays Congo o ezo nourrir poumon ya monde Congo eza na plus de 63 minéraux mais peuple baza pauvre bivens nanga ila mikili ya bapa ya bande ko langa to simba liboko la liboko ba mama vava ba mama nanga Celestine ba mama nanga Sidonie ba mama bozali baike bande ko langa to simba la liboko ba mama ya moto mojali baza prête pour la révolution de kolanga biso to lingi to kitana na terrain to bima no ndenge to zo bima bo to revendiquer na ba droit bande ko langa mboka nini oyo bozolanda président ya Ghana ndenge azoloba la Congo azoyoka mawa soki bato mosusu bayokeli yango mawa mebilo moko te muyemba azosombaka bibembe muyemba azoboma bato na nko bazoboma bato na nko je vous le dis koboma ya koboma mpona nini nombre ya coronavirus emata ezali corona poison eza coronavirus te ya kobomaka bato boye hein pe ya kosombaka bibembe boye bino moko bolandaki ndeli bakangi mutu kopa ye ko négocier bembe lokola mutu ko négocier loso ndenge to monaka na ba marché olingo kota mama ozosomba miliki ozosomba nini ndenge pe komi bongo la ba morgue la ba hôpital soki ndeko akufi baye ba coopérer ndeko zwa e bembe zangi valeur na République démocratique du Congo allez-y comprendre lelo bino moko botala ki tribunal wana botali justice wana est-ce que justice wana e ko aboutir neloko ya malonga mukuna lelo azali ko kende kaka ya boleya moko petolo banano est-ce mukuna vérité lobaki alo kosaki lelo mukuna zo kende kaya boleya hein ba pasteur ya Congo si vraiment vous êtes des pasteurs botele mabilo bolingala kate bolingala kate bo sepelana kata tangu kopa mbongo ebimi ndeko la bino wana présence za kolela za koganga mais botele mapo bo soutenir ndeko la bino hein pétition ya Janine Mabundi ya buti sa teta Janine wana Yesu Mabundi pe yeto tama pena monene wana vandi mais balongoli Jean-Marc pour la ni po bazola kisabilo te Félix azo pesete mais jusqu'à quand boko tambola la buzoba ya boye jusqu'à quand boko comprendre que Félix il n'est rien liboso ya Kabila jusqu'à quand boko comprendre était muto azo diriger biso to ali sous l'emprise de Mwana Luanda jusqu'à quand boko comprendre que mboka oyo toza sous l'emprise mboka oyo toza dans la colonie tina 21e siècle Congo za la colonie bande kolanga si vraiment il y a des vrais Congolais o baza la souci à Congo ba oto bengalaka bande kolanga botika kokosa nanu tozo mapinga to ko libérer biso mais Congo normal est telemi netinga za posa mibe côté franchement laisse-moi vous dire ngangi na tambola selon la loi te parce que ceux qui tozo tambola selon la loi mais justice le c'est ko sala quelque chose bomoni justice de baba fo angolo bila Vitel Kamerhe bomoni justice ndenge bimi mukie liboso Vitel Kamerhe bangolo sola babimaki baza desi bake ko wanga pour le ba condamner Vitel Kamerhe mais Vitel Kamerhe azo que de prêt pour à sans abiloko nyoso wana et Félix a kondingate parce que eloko ekanga Félix eza justice oh Kabila tindeli na Vitel Kamerhe bande kolanga to sangana to bunda na moni bakolakisa makama Mzee Laurent Désiré Kabila ndenga kotaki na ba James Kabarek bazali kolakisa bango lolenge ni basalaki lolenge ni bakendaki est-ce que biso tokoki suto tanga makambo ya Mzee Laurent Désiré Kabila zaki rebelle bosoki ba rebelle nde bato bazako kota pona ko bikisa mboka biso to sala pe rébellion ce qui ezali que faut révolution moko contre la République démocratique du Congo qu'on le fait tous doivent pratiquer le konyo so e ko sauver mboka la biso ça c'est la honte président nini oyo vraiment na 21e siècle président ya boy o bazako monela na niveau oyo o bazako sakana na mariage ya lolenge nini ya FCC cash o ezangi respect Kabila bazako tosa autorité morale mais Félix bazako tosa été qu'on se le dise azali pe moko ya kati la biso ayiba ki ya solo azali moyibi to ko assassiner mais aujourd'hui où sommes-nous Félix banga nzambe ndeko langa banga
nga nzambe toza la souci na yo nzamba sepela na yo te uta libango oyiba mapona ya Martin Fayulu Madidi na kotika kolobelo kote nzambe ya yo lokola nyama Olinga yangote biloko nyoso ezo lakisana que Dieu est contre toi. Koyoka pasteur mokote koyoka mutu mokote kolobalo que tout le pouvoir vient de Dieu. Ya yo nzambe alinga yangote. Dieu a montré que asepela yangote. Alors mon frère, mon grand frère, président entre guillemets, démissionne. Ça la lokola Mosé Laura Désiré Kabila. Malgré Ayaki la John Kabarebe, malgré Ayaki na bateau, mais quand même Nasuka Lango, il a voulu trahir parce qu'il était congolais. Yo pe lokolo za congolais. Toyebi o malamu. Ndeko langa belela nangonga. Oyo pesa force na peuple na yo. Tika kobate la moto tche na kata libumu wana lingi yo te. Ako bongwa ne la yo nyama ya mabe. Oyo ako boma yo na mikolo mizali ko ya alingi yo te pe bango bazana kanda la yo ofinga bango. Landa ba video ke yo sala obenga Kabila imposteur oloba makambo ebele ofinga ye na ndenge kokalo ko benga président mais aujourd'hui obenga président. Quelle humiliation. Maloba na yo moko ekangi yo ndeko langa mbondo na yo ekangi yo ozala ba malédiction ebele o ezali likolo na yo mais kaka soki oyo ki ndeko langa to simbala liboko la liboko et a jamais trop tard soko se repentir lelo ndeko langa biso to kosala derrière yo to benga na non ba rwandais o bazo coloniser bisoko ozo capacité tango ozo lia fufu ozo la ozo mela tembo est-ce que besoin mela kango na kimia. Pourquoi ça bitambola tambola? Est-ce que vous comprenez que l'amboka le moko kimi ezalite na chambre no la kozana kimete parce que batu bazola de l'autre la kacha chambre no zolala ndeko langai to bongisa lo ba mamour d'Angola to bongisa yambo to kende to bongisa ndeko langai toza na posa na yo toza na posa bungate toza na posa te tolela ka mebiso toza na posa na toza la vengeance peuple oyo Congo zonga normal Imper Zaïre ya sika Germain bafalanga toza na besoin na bino ba papa langai botika na kolela ka botala no ndeba bomi bino ebele toza na posa ya délivrance ya République démocratique du Congo bientôt tozo koma na juin ezali mbota malangai ngala bota le 12 juin ezali mokolo oyo na kokipe ko sepela la bande ko langa ka soki boyoki ndenge ezalaka Anita Babe il faut kuyo moto mama Jawa assalamu alaikum na ba musulman nga nyoso ba mama ya moto mojali mozima mite kasi tozali kosenga nini bande kolanga nini tozali kosenga libération ya République démocratique du Congo soko za mona Congo komela ngano eloko ni yo lengi soko za mona Congo komela ngandeko soko za la kananga la yoboko ya makasi soko za la kana mutu moko asala ka ba miracle koleka soko za la kana mutu moko alolenge li tozana posa na ye na République démocratique du Congo pas poto boke la bala baninga bambasu pas poto déstabiliser ba vie ya baninga pas poto empêcher baninga ba avancer mais plutôt poto libérer Congo oyo bana na biso balongwa ko critiquer bango na landaki ministre ya enseignement a andi la osuksalanga alobi fo bana batanga skola ba téléphone ba ordinateur ya pesi banani mbongo ese ba para ba futaka bango siko bana ba kotanga la ba téléphone ba ordinateur ba ko tia crédit na courant ya nini Congo courant za la kate ndenge to ko sala émission siko be courant ko kata nezaka pipi siko yebisanga na courant ya nini na téléphone ya nani na ordinateur ya nani na mbongo ko tia crédit po ba chato mega ya nani bande kolanga est-ce que vous comprenez que Congo lingi ko saka na bato vous comprenez que Congo lingi mutulosa ko mamutaliboma mais au lieu ezala tard Ndekolanga, c'est lui qui fait la paix, prépare la guerre. Maloboy océan de la presse, tout simba la liboko la ande la sukisinanga. Ezali participer ma na nyoso la République démocratique du Congo. Nazoe batena lo balolengeni, nazoe batena nganga lo lengeni koto kanyoso ezali po pasi ekoloranga, pasi amboka langa, kotala ete lo lenge bazali ko bêtiser la kate ekoloranga, kotala lo lenge oyo bolobaki peuple d'abord. Nazo mona sokina lo bangpa d'abord, sokina lo beloko nini, na ebate loko ngala ko yokolo bato ezali d'abord. Po ete liboso ezali komona ata ko loko moko te la simelo ko moko te, bato babala ni moi na mobali kasi mobali akolonizaka mwasi lolenge wana e ali pasi pema ko bomela mwasi bato ko sala boye mwasa ko sutuka la pongi pa kibili balango mais oya Félix na ebite nini ekangaye Marc na décision finale na yo bima papa koyoka sonité kende sala musala soko ali moto ya solo makila ya mwana nde lengolo ne sika wana kolela ya mwana naona kata ngelo oya kufa likolo ya bato a PPRD likolo ya bato yo zolanda likolo ya bato ba mataka na mpunda nde bilakeli mabe e kotela yo nde kolongwe sika wana yangola yo longwe kasi pona ngala sepeli po ete ozonga simoza la mobali penza ya solo po ya to simba liboko to bunda po de kolo abiso tango bako bengala kabilo boyeza nde ko bikiso na liwa soko société ba biki solo na liwo lyo ko kufa ndenge baninga musuba za ko kufa tika nzambe ya lola abatela bilo kaka soki bozana matoya koyoka boyoka makambo océan zolo ba peto simba liboko la liboko pona kotombola ekolo wabiso alino moko monseigneur leso yankolo que Dieu vous bénisse Dieu ne lo soit boniali en tout cas kabuya l'homme puissant nzambe aleka la kopambola bilo papi Dieu directeur recherche stratégique et pourquoi pas sango mokonzi tokutana bilo na mikolo mizali ko ya kaka soki Congo endimi et se développer kaka soki Congo ko senga États-Unis d'Amérique te ko benga
CPIT kobenga mutu te biso moko tomisa la violence tozana besoin te assistance ya européen ya occidentaux ya bato bazo nyoko biso jamais biso moko ba congolais tozana makasi na bana biso bakoma bakuluna ba ujana bazali ba arme o bakotelema pe tokobundetu mape tokolonga la kombo la Yesu Kristo alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu ya propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée